Cookiewoz Herma TV. Cookiewoz Herma TV. Abonnez-vous à la chaîne YouTube Cookiewoz Herma TV. Cuisine avec Hermeline Lembo. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube Herma TV avec Hermeline Lembo. Cuisine. S'abonner, s'abonner, s'abonner. Herma TV. S'abonner, s'abonner, s'abonner. Chez Herma TV. What up? Hello everyone, welcome back to my channel Cookie with Herma. Na pisi mlo ba bonjour ba bonsoir partout biskans bolanda kanga nzamba lola apambola bino. Lelo to na recette na biso to ko sala makayabu. Pour les ingrédients, parce que tout ça, la macayabu, tout ça, la ail, tout ça, la feuille, tout ça, la kibe majeure crevette, tout ça, la mushroom, tout ça, la maïebo, tout ça, la matumoun, la bisou d'être au kataki, mike, mike, dibela, puis tout ça, la poivron, la bisou, ya vert, ya rouge, na orange, puis huile, la bisou, tout ça, la céleri, la bisou, na macayabu, au get back to you. Awa toti huile siko tonto kalina makaya buna biso aoke patil. Tozo tia ouil to sa sauce na biso ya makayabu ou ezali mayebo na biso bengi mushroom eza deja ya kolemba donc on a toki sango na bomba on deja so nena lambaka ya makayabu na bimi sezo dependre na yo okoki kosalela pe mayebo ya fraîche yango na osala poivron mbala moko ensemble totia matungulu na biso pe totia céleri tokotia feuille pe tokotia ail na biso tokorape pe tokotia kibe maji na biso ya crevette ezo dependre na yo okoki kotia pe ndembi. Voilà. Voilà, bon moni sauce na biso makayabu ebeli, mayebo na biso pe elembi, poivron na biso elembi. Donc bientôt a tozo mélanger makayabu na biso na sauce à suivre. Cookiewoz Herma TV. Cookiewoz Herma TV. Abonnez-vous à la chaîne YouTube Cookiewoz Herma TV. Cuisine avec Hermeline Lembo. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube Herma TV. Voilà, ma kayabu na biso ebeli, recette na biso bimi kitoko makasi. Yo pe mekana ndaku oko sepela. Donc oko sa makayabu ba mwa ebeli, oko sa la pe na matungulu kaka. Donc si vous avez un sika, s'abonner, partager. Donc vous s'abonner, vous commenter. Merci na bayon so bolandinga pe na obolanda kanga. Vous pe senga mato inabino, nzamba lola apambola bino. Ndeka no barapso trolia na nzoto, bino bolia na molimo. S'abonner, s'abonner, s'abonner.
chez Herma TV. Cookies Herma TV. Cookies Herma TV. Abonnez-vous à la chaîne YouTube Cookies Herma TV. Cuisine avec Hermeline.